Chokomone chimachuta chikofochea chopayo. Mo. Ino image. Panza sango ya Congo. Edino. Image. Edino. Image. Edino. Image. Edino. Image. Edino. Image. Edino. Image. La mort est là. Elle frappe à toutes les portes. Si tel est le cas pour vous, Global PM Service Funéraire vous propose des solutions pour l'enterrement de vos proches, parents, amis et tous les êtres chers. Adressez-vous vite sans attendre au numéro 25 de la rue Léon, Paris 18e arrondissement, métro Château Rouge, chez Global PM Express, service funéraire. Pour l'enterrement de vos proches, les services funéraires de Global PM vous proposent des cercueils, pierres tombales, la cérémonie funéraire, les corbillards, les catafalques, la fanfare, les cortèges et l'escorte, des chaises, les transports des membres des familles, bref, la couverture de l'événement funéraire avec reportage photo vidéo. Vous payez à Paris. Global PM Service Funéraire rend tous ses services à Kinshasa. Merci beaucoup, le journaliste international Edino Image. Lelo oyambi ngai, eza plaisir ya to mpona makambo ya Pepe Bipoli. Nalingi napesaka makambo ya problème ya salle oyo tokosala. Problème ya salle ezali donc eloko ya liboso na bino ezali na 1 rue Constantin na 94 400 Vitry-sur-Seine, à 5 minutes ya gare ya Vitry-sur-Seine. Tolobaki na biso ke liboso, tolobaki na bino liboso, pardon, ke totali bamatanga yango toute la semaine, mais omoni ke bato mosusu bauti ba Italie, bauti ba Belgique, bauti ba Hollande, bauti ba partout partout, bazali trop fatigué. Yango topréféré sikoyo totia yango à partir ya vendredi oyo, vendredi, samedi, biso nyonso tokuta na kati ya matanga wana. Boyebi kaka ndenge matanga elekelaka. Bon, eloko nalingi na basusu mpona bamusicien oyo motu wana akufi azali motu na bino, surtout bino bamusicien. Nazomona Malembe Chante, nazomona Njoli Mobiala te. Sikoyo tozo comprendre, est ce que bozalaka na problème na Bipoli? Surtout yo Malembe Chan, mwana ya Chango. Malembe Chan, mwana ya Chango, nabeti te, toza na posa na yo kuna. Njoli Mobiala, yo moto ya libumu, moto asuki, okendeki epai ya Bipoli oyo apesisaki yo pouvoir ya Victoria, tozomona yo te, tozocomprendre te problème nini. Nakoloba siko mpona bato nyonso, bana ntiango nyonso, tolingi tokutana vendredi oyo na samedi na kati ya matanga wana. Tosengi bamilio te, oyo nyonso oza nango oye kotia. Lizwi pigeon ilondeli kosala nkembo te. Naza mingi ya koloba te, nasukisi. Babi représentant Victoria, chef AD, Edino Image, panza sango ya Congo, eserta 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 aluka kovulia. Vraiment nazopesa mes condoléances na famille biologique ebe na nga Pepe Bipoli, Fumutaku, tous les Victoriens. Victoria esalema na Njini, na palais ya Kisinga Pemba, kote ya Bechani. Nazosenga bavictorien nyonso tu oyo baza na Londres, baza na Allemagne, baza na Canada, baza na États-Unis, baza na Paris, baza na Belgique, vraiment nazosenga na bino vraiment tozala bomoko nde tolelaki King Atari Wambi Fumumpa. Vraiment nazosenga na Vesafo Manjangelima, Vesafo, nazosenga na vraiment ndenge osala image ya suka na guitare acoustique na Vechando, esalaka plaisir namona yo oyo kolela collègue na yo oyo bokoli ensemble, bosali aventure depuis na Viva la Musica ntina ba Victoria. Nazosenga so na vie nanga mongolei. Santana Mungu, yoyebi kaka mpe na nga, so boye présence osala bien. Makolin na Allemagne, ye na Makolin, mosala ya Nzambe, yaka ata mpona koteya pamba, tomona figure na yo, nde mambo ya kesi, esala bien. Et puis naosenga na tous les musiciens ya Victoria, kobanda na Ogi Lutula, ozo comprendre, Ogi Lutula, Denis Lutula, Tony Ambozo, Gianni Mangoma, Yves Chum, Pati Sente, Pasi Sente, Zenith, Boya, tous ensemble, ba Gianni Mangoma, bon venez parce que Gianni Mangoma mwana Njili, eti na nga, ndio azo pona sima ba ve na yo ya Njili yango maki yo na mouvement. Yaki osala vrai, kimana kozanga ti. Nazo senga na tous les Victoriens, et puis ba musiciens, ya na Victoria te, eza musicien viva la musica, eza quartier latin, eza Wenge, eza Empire Bakuba. Eza biso ba Fally, ba Ferre. Boya oyo akufi aza icône na biso. Esala nga plaisir soki namoni bino vendredi, samedi batia matoti wana tolela ensemble ata mpo na suka avant ya ekini tobetela mandanda po ayi moto ya loyembo. Esala nga plaisir soki namoni bino tout. Vraiment comme toza toujours na matanga eza bana Ndjili kaka te. Eza bana tous les 24 oza na kini. Ozo comprendre ya ba ndilo te tous les bana kini matanga eza azali na nationalité nanga azali na nationalité azali moto mosusu komi na njili kaka te bakomi nyonso tu ya lingwala bon veni et puis vie na nga joli mobiala ndenge na oyo awa mpe banduka alobi esala plaisir yo na douze apôtre oye moto asukaina ozo comprendre ngomani Malgré soki ndenge soki ndenge ya bien na nga malembe cha il faut sala commissariat parce que pona honneur ya Singapour na bana changu soki ozo koma te sala fosse ngirindo bongo na ser esala pe perdu vraiment bosa commissariat ve malembe cha joli mobile oza na Paris awa ve na nga yobi ka bakia mamusu awa tozaka kote ya mama matanga nalobi na fond du cœur na nga parce que ve na nga Aide Sungu ayebisi na nga petit wa mama matanga la maîtrise ololoba trop te melaka ngengi wa matanga wa famille tobomi deja moto tokolela ensemble parce que na matanga bango nabetela yo guitare naye motu abeta guitare te nabeti guitare parce que wa famille famille musicale on est ensemble vraiment tous les victoriens boya esala bien bien nanga wa chifa oza awa il faut sa commissariat foreman et cartouche fondao yo oza na kini yo Zala na kinini ozela kor eya oyo yamba yango esala vrai so mokarata oza na kini ozeli ka kor oyambi yango na bapeti biso na kini bolela fumutako esala bien mpe na nga cartouche ezo masolo koya nanu te zela kor ekoma olela mutu na yo 12 apotre ntango ozala biso ozalaka te biso commissariat après naotalisa bino eza mosika olobi ekoyela ngai ekoya mpe yo soki oleli mutu na yo te tolelo nde nini yango Eza exemple ya bien. Edino image panza sango ya Congo. On est ensemble. Et puis na osenga monsieur le maire, yoyebi kaka yo mwana Ndjili. Les boss, les maires, Ntanu Mumeri. Longo na roi yaka vendredi, samedi zo awa mpona mamatanga ya Chando. John Meri Kekekumu tinda ba billets mpona Belgique, bato baza na Belgique na province baya mpona ma mouvement tolela Bilanga Chandu. Eserta yango oyo. Eserta, eserta. Merci. Voilà. Grand frère, moi loba suka po tokabwana biso. Ah te, merci kaka bana Ndjili. Bon kaka bandeko ndenge boyoki na ndenge balobeli na wanduka alors tozala mwa ebele vendredi na samedi na vitri balabala si bapesi kosepela surtout changu bendele ekoya te donc tozala mpenza ebele kua tala kaka chando bipoli na fulu na kikoso pire moto na biso mpenza ya terrain nakosenga kaka ndenge basi balobeli donc ya koloba kutu ebele eza te. Merci, merci. Donc le moi liloba yali. Vraiment, vraiment ndenge tozoloba mpe na biso akei eza nzela na biso nyonso. Ngai na Abdou Masila. Tolikama eza wana biso nyonso bana Njili tosangana mpe nde tosangani boye tosala makoki ekoki mpe na biso akundama na ndenge ya bien tokakundama na ndenge ya boboto ya vie na biso akolisi biso ave vie bipoli asali succès na marke na ye biso nyonso tozalaki na nsima na ye kopuye ye tosepelaki me lokola ya liwa ya nzela na biso nyonso eza lelo likolo na ye ekoki akei que son âme repose en paix. Informations et renseignements au 01 44 92 82 85 ou bien au 06 52 56 67 16. Demandez Global PM, service funéraire. Un service de qualité. Un service pour accompagner dignement. La personne décédée. À Kinshasa, rendez-vous au numéro A25, avenue Bongolo, quartier Matongé, commune de Kalamou. Ou bien composé les 08 87 37 22 14, précédé de 00243 à partir de l'étranger. Siège social au numéro 1 de l'avenue Kabongo, quartier Binza Delvaux, référence La Lou. Mpo omitungisama lisusu te, ofuti na Paris, bakokunda ndeko na yo na baservice nyonso na Kinshasa. Contactez Global PM Service Funéraire na adresse oyo: Patrick Malouavengi 31 yahoo.fr. Global PM Service Funéraire ezali mpo na moto nyonso. Ofuti na Paris, misala nyonso esalami na Kinshasa. Lisungi na ntango ya liwa, en tout cas Patrick Malouavengi ebongaka boye. Global PM Service Funéraire. Sango ya Congo epanzana, epanzana pai wapi? Toa na TV moko panza sango ya Congo, edino image. Kiti ndindi, tsakudidi. So taite. Bacheka.